tamo kile kila ma isali mami buhe bere olelo ye banite isali mote na bande ko balandi ya vom television etando ya gwanya etando ya mayele pe boye poli ki boindo e pai ya baindo boye ibola muna emission na bino mokolo mwalelo banso ndenge to ebi ete emission mokolo mwalelo etangi sakabiso calendrier negro africain tope bokoko ya baindo de esengeli to eba ete mokolo mwalelo na calendrier negro africain tozali tsona mwazomi na mitano na sanza ya mibale na bopemi ya minei na mobu mokama na tuku misato na mibale wana ezalaki bongo date du jour na calendrier negro africain oyo tokobalisa na calendrier greco romain lelo tozali bongo jeudi 5 novembre 2020 wana ezalaki bongo eteni ya kolimbolela bino date du jour na calendrier negro africain oyo ezali bokoko ya baindo pe calendrier greco romain nde toyeba ete le 5 novembre 2013 mampinga ya ekolo congo démocratique bayebaki bongo kolonga bitumba oyo ezalaki na moniele ya mboka na este kuna rébellion oyo ezwaki ba M23 pe FARDC balongaki nde etindaki ba M23 baya bongo kozongisa mandoki na ngambo ya mapinga ya ekolo tokende lisusu na eteni oyo wapi totombelaka baebanso babotama mokolo mwalelo botama elamu nde na banso oyo babotama le 5 novembre totombeli bango botama elamu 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 tokotombela lisusu mbotama elamu na ndenge ya basonga baye oyo bazali molongani ya mokambi luyeye totombeli bino mbotama elamu ndenge ya basonga bisika bozwami totombeli lisusu mbotama elamu na ndenge ya matondo mayunga molongani ya CGK mambu tsakala totombeli bino mbotama elamu epai bozwami mbotama elamu elamu lisusu na mbasi na biso ya vitankanga kianisalu kusu oyo akokisi bongo mbula moko azali kofete inane d'anniversaire na ye totombeli ye mbotama elamu mbotama elamu nde lokola banso toyebi ete na émission mokolo mwalelo tolengelaka lisusu mpona bino bilili ya mokolo nde biso na bino tolanda bilili wana mpe tokutana na nsima na yango boyebiki mondela ndima ya makambo ya bato mwendo te alobi akutaki biso na etat sauvage alobi ye mutu aye kosivilize biso mais kaka ye moko susu alobi akutaki roi na reine na basije na ye na bato na ye ah depuis babanda barecherche nayebi te soki si bamona roi ya bamakaku to président ya bamakaku bamakaku mpe bavivaka en groupe maintenant toyoka teke bakendeki kokuta epa bamakaku roi mpe azali to président parce que bakolo ba non bakutaki biso na état moko mais tango bandimike roi azali elingelo ba roi wana azalaki mokonzi oyo alobaka akanisaka akambaka mboka na ye na kirwa systeme oyo bango bakutaki balobaki wi ezali royo te bato baza civilize bato baza mayele oyo wana touti kolanda ezali extrait ya message ya lancement ya programme ya vom télévision oyo fumukusu nkiambunza na mpanda na ngola basilaki bongo kosala nde na kati ya message wana batalisaki biso ete yambo ntango mindele bayaki awa balobaki bango nde mutu basivilizaki biso kasi kaka bango moko baye kose contredire na koloba ete bakutaki roi na kati ya royaume congo wana elingi koloba ntango bango baye bakuti roi seke tozalaki deja civilize bango te nde mutu basivilizaki biso wana ezalaki bongo oyo esengelaki tosimba mpona bilili ya mokolo nde tokoyebisa bino lisusu balandi na biso ya vom télévision calendrier na biso negro africain bokoko ya baindo eza deja disponible oyo esengeli soki bolingi bozwa yango esengeli toyeba bongo na koleka na édition zimbasi oyo ezwami bongo na commune ya ngiringiri na avenue ngiringiri direction chaba gambela totondi bino botondi balandi ya forme télévision na intention oyo bopesaki biso mpona kolanda émission mokolo mwalelo nde tokoba kaka na kolanda baprogramme ya forme télévision mpona kozwa bamai oyo nyonso ya motuya
oyozali ko utana liziba epai ya fulukusu ne songianzila mukobi ya misala ya 1921. Avant tout, quand on a vu notre cousin, on a été content d'avoir tourné dans l'équipe technique Mobimba et avant télévision, bah il va s'allier et être comme la bino na banda. Depuis son abino, tu coupes ni bongo, na mikolomizali koya. Son a élamu na mabota mabi. Mokile kelama esalima mibu hebele olelo yebanite esalima